Vous regardez maintenant IAM TV. Il était une fois Kepanangai. Revivons en images le culte de célébration avec le pasteur Jean Kuntwala. N'oubliez pas d'aimer et de partager notre page. Que Dieu vous bénisse. Je te suivrai. Le message comme je dis non, tu ne peux jamais échouer. So I brought you a message today to say that you will never fail. Tu ne peux jamais échouer, bien aimé dans le Seigneur. You will never fail, beloved. Tu fonds la Bible dans le livre Apocalypse, Let's open our Bibles in the book of Revelations, 5e chapitre. chapter 5. Échec, eza portion en Haïti, eza portion en Haïti. Failure is not your portion. Tout dans le premier verset, dans le 5e chapitre, il y a Apocalypse. We are reading the first verse of Donc, on chapter est dans le 5 in 5e verset. Revelations. Dans le premier verset, on est dans le 5e verset. Je dis Apocalypse 5e chapitre. On va partir du premier verset jusqu'au 5e verset. Are we ready? Ok, n'attendez ma commune en Zambie. Puis j'ai vu dans la main droite de celui qui est assis sur le trône un livre écrit en dedans et en dehors, scellé de 7 sceaux. Et j'ai vu un ange puissant qui criait d'une voix forte, qui est digne d'ouvrir le livre et d'en rompre les sceaux. Et personne dans le ciel, ni sur la terre, ni sous la terre, ne peut ouvrir le livre, ni le regarder. Et je plairais beaucoup de ce que personne ne fut trouvé digne d'ouvrir le livre, ni de les regarder. Et l'un des vieillards me dit, ne pleure point, voici, le lion de la tribu de Juda, le rejeton de David, a vaincu pour ouvrir le livre et les 7 sceaux. Alléluia. Alléluia. Alors, je plairais beaucoup de ce que personne ne fut trouvé digne d'ouvrir le livre ni de les regarder. Bien-aimé apôtre Jean, Beloved Apostle John, quand on a mis une vision, God took him to a vision na île de Patmos, na île de Patmos. Abani na kotali saye, who started to show him makambo esengeli eya, what was coming, makambo ekozala, what will be, makambo ekoya na futur. and what will come in the future. Et awa, And here, apôtre Jean soloba, Apostle John is saying, na moni, I saw oya fandi na loboko na mobali, who was sitting on the right hand ya papa. of the throne, Et j'ai vu dans la main droite, na moni na loboko na mobali ya papa, and I saw on the right hand of celui the qui Father, était assis sur le trône. the one that was seated on the throne. Alléluia. Un livre écrit de dedans et en dehors, scellé de 7 sceaux. N'est-ce pas que la Bible dit notre Seigneur The Bible Jésus-Christ says to us, our Lord a Jesus fandi Christ is seated na loboko na mobali ya papa. on the right hand of our Father. Afin na loboko na mobali ya papa, azosala nini? And what is he doing? Azosala nini? He's interceding. Aza ko intercéder. Azali ko intercéder. Bible bine ngwana. Le Seigneur Jésus azala loboko na mobali ya papa et pas yoa azali ko intercéder. Alléluia. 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 Maintenant, tant on fait na loboko na mobali na papa, pe azali ko intercéder. Azo intercéder na faveur na. Na ngine bi église ya lelo. Que livre oyo toali ko lobela. Eza vie na yo. Alléluia. Livre wana ezali vie na yo. Eza vie nanga. Livre to benga livre de vie. Bien-aimé, futur na yo, passé na yo, pe présent na yo, eza na kati ya livre wana. Alléluia. Apôtre Jean babi na moni oya fai na loboko na mobile na papa. Pe na moni livre ezalaki wele komina libana pe na kati. Et mongongo ange so banabi ke non nani oyo azala makoki ya koyeba na kofongola livre wana pe kobuka baso oyo efani na katikati na yango.
Bien aimé, on a dit qu'on médite parole oyo lelo. Quand la zotal ça habite tant parler dans livre ça vie na yo. Et ça vie na ngai. N'est-ce pas que vie na biso bien aimé ça oyo c'est comment déjà. Alléluia. Et ça ne loko moko te oyo ko sana mukilia oyo ça nouveau pas nzambe. To ça nouveauté pas na nzambe. Et ça ne loko moko te oyo le kaki. Oyo ko ya liboso na yo. Pe oyo ça sikoyo. Oyo ko ça nouveauté pas na nzambe. Na ligo comprendre awa maintenant toi la situation oyo ezake mokili baby tokoti na katikati na péché, tokoti na katikati na mabunga, il fallait maintenant mwana na moto aya pour a délivrer ngai pe a délivrer yo. Alléluia. Mais l'ennemi a tellement que on a pour na ko bloquer vie na yo, pe pour na ko bloquer vie na ngai. Alléluia. A bloquer qui vie na passer na yo, pe péter na so sala ngo sikoyo, pe azuluka continuer ti na fitir na yo. Alléluia. Ce que ça on a passé, azo sala on a présent, to le présent les a suya yete. Alléluia. Nous sommes présents, on est assurés, peut passer à réussir à tamuke souté. Apôtre Jean, nani azana makoki ya kofongola livre wana pe ko buka ba cacher o ezana katikati na yango. Lettre nyonso ezo koma na valeur. Tango ba signer yango pe ba cacheter yango. Alléluia. C'est en ce moment la lettre ezo koma na valeur. Vina yo pe yanga bien aimé ezalo ko la lettre. O esi e komama. Et puis peut-être tu es déjà cacheté. Alléluia. Mais mon tout les ango, tant que tu as vivre dans cela ma belle. Livre o eza vina o pesa vinanga. Caché ya nani eza na kachikuna. Caché ya nani eza na kachikuna bien aimé. Ngo la nanga très bien pour so la très bien. Alléluia. Moto ya bimi na famille ya mabe. Abimi na côté ya mabe. Bien aimé vina ye eza vie o eza menacé. Vie na ye eza vie o eza contrôlé. Vie na ye eza vie o eza na sena oppression to menace ya ennemi. Alléluia. Moto wana vie na ye ba activité na ngonyo surtout et ko ba activité c'est déjà cacheté à partir de la origine na ye. Nani yo ozala, nani yo kozala, pe nani balingi yo kozala. Peut-être ça plein nzambe te. Pour na tina na vie na yo. Alléluia. Siko awa apôtre Jean Zobabi na moni livre wana et na moni oya fai na loboko na bai na papa et mutune tunami nani ya kofongola livre wana pe a rompre ba so wana mutune za yango yo nani ya kokota na bomo ina yo pe ko briser oyo nyo surtout et comment contre vie na yo question za yango wana. Alléluia. Nani ya kokota na bomo ina nani ya kokota na bozindo ya vie na yo akota na kacha mona makambo e comment kuna oyo ngana yo peut-être peut oyebi yango te. Pour ça des histoires oyo comment na kacha fina yo oyo famille on peut-être comment oyo tant monsieur comment na kacha bomo oyo yo moko yebi yango te ozo ko kutana na ngo kaka c'est parce que eza déjà na nzela na yo yango ne sengeli ya kutana mais pour déjà lo babi nani eza na makoki ya ko kota na kacha livre wana ko fongola yango pe ko rompre baso nani eza na makoki ya ko kota na kacha vina yo pour ayeba oyo eza na kacha vina yo pe abuka oyo nyoso te ko mama ya molili. Alléluia. Tu connais la lecture. Troisième verset le dit. Et personne dans le ciel, ni sur la terre, ni sous la terre ne peut ouvrir les livres, ni de les regarder. Abi mon côté, na likolo, na mabele, pe na sena mabele zaki na makoki, ya ko fongola livre pe ko tala yango. Kolo avant mata papa na lobi, tout pouvoir m'a été donné dans le ciel, sur la terre. Tobaxi tolobi sous la terre. Alléluia. Ce que ça dans mon côté, oya ça na makoki ko kota na kacha vina yo. Pour na ko briser l'ennemi à comment? Pour na ko briser le plan de l'ennemi na kacha vina yo. Mais ça na moko ça capable Bible lobi. Moko ça capable Jésus-Christ. Oya ça na makoki ko kota na kacha bomo na yo, ya ko kota na kacha vina yo, ya ko fongola vina yo, ko tala nini za na kacha vina pe ko kwesa oyo nyo surtout et comment contre vina yo. There's one who's capable to come into your life and destroy all that has been written in your Alléluia. life. It's Jesus Christ. Oza censé, ngana za censé to réussir. You are called to succeed. Toi censé to réussir, c'est parce qu'il y a quelqu'un. You are called to succeed. Oh, ya za na There's sima na biso. one who's behind us. Alléluia. Et ça na moko ya za na sima na biso. There's one who's behind us. Et ça na moko ya za na sima na biso. There's one who's behind Oya us. lobaka bi je ne te délaisserai point, je ne t'abandonnerai point na kozana yo.
He said that he will not leave you and he will not abandon Alléluia. you. He will be with you. Yoka, toke na livre 2 Let's go to Corinthiens the 2. book of 2 Corinthians. 2 Corinthiens 2. Na lingo banotanga à partir du 14e verset. Amen. Tokomi yango? Yoka Bible dit grâce soit rendue à Dieu qui nous fait toujours quoi? En qui? Amen. Apôtre Paul a dit dans l'église à Corinthe à l'Obi, grâce soit rendue à Dieu qui nous fait triompher, qui nous fait toujours. Alléluia. Bible dit qui nous fait quoi? Toujours, chaque jour. Alléluia. Chaque jour, cela veut dire nous avons mon échec. Every day meaning that you N'est-ce cannot pas? walk with failure. Church, est-ce que tu as l'anga? Nous avons mon échec. You cannot walk with failure. Amen. Nous avons mon échec. You cannot walk with failure. Abi grâce soit rendue à Dieu qui nous fait toujours triompher en Christ. Azolongisa biso na biso mokote, mais azolongisa biso na Yesu Masia. C'est parce que Bible bin Apocalypse afandi na loboko na mobali na papa azali ko intercéder pour na tina na ngai pe pour na tina na yo. Na domaine nyonso tu ya vie na yo. In every domain of your life, Azawa na zo intercéder pour na tina na he's yo. there interceding on your behalf. Alléluia. Soki na kute na kaya malade. If you find yourself in a Na case yeba of ete kole sickness, sa na droite à papa. know that the Lord is on the right hand of Azo the intercéder pour Father. la He's tienne, nga. interceding on your behalf. Na kuta un échec na You mariage. find failure in your marriage, Na yeba ete kole sa na droite à know papa. that the Lord is on the right hand Azo side of intercéder the pour la tienne, Father. nga. He's interceding on your Na kuta un behalf. échec na betide na ngai. In your studies, Aza na droite à papa. he's on the right hand of the Aza ko Father. intercéder pour la tienne na And nga. he's interceding on Na your kuta un behalf. échec na marche na nga. If you find Aza na failure droite à in papa. your pathway, Azo intercéder he's pour la on the tienne right na hand of ngai. the Na ba Father, domaine interceding nyonso for tu you. ya vie In na every yo. domain of your life, Yeba ete uza na intercesseur moko bondela pour la know tienne na that yo. there's one intercessor who's praying on your behalf. Et apôtre Paul a dit to rendre grâce na Nzambe. And Apostle Paul is saying, let's give grace to Oyo azo sala the ete Lord, biso to triompher chaque who jour. is allowing us to triumph every day, Yesu Masia. the Lord Jesus Christ. Amen. Yoka. Combat ya box. Ezalaka 12 A rounds. boxing match has 12 rounds. Combat box ezalaka 12 rounds. Ba boxer so ba coach ba no bunda. When the boxers enter the ring and they start fighting, Ba décidaka te nani ya gagner. they don't decide who's won Soki match na no silité. if the fight has not yet finished. Tu comprends church? Ba décidaka nanu te mutu ya gagner soki match na no silité. They don't decide who has won if the match Na has not yet finalité ya match finished. na suka ya match. At the end of the Nde ba match, décidaka nani ya gagner to na that échouer. is when they decide who has won and who has Cela veut failed. dire na kati ya vino na marche ya vina yo. Know that that means that in your life, Na nyonso tu ya yo. in all your life, L'ennemi akozala même ata soki azobundisa yo. know that even if Satan is fighting you, Kotala ye te. do not look at him. Yo tala Yesu. Look at Christ. Tala bisika likamoni ngono sukela ndenge. Look at where that situation will end. Alléluia. Raison pour laquelle Bible dit ils vous feront la guerre. For this reason, the Bible says they will war against Mais you, ba convaincre bino te. but they will not conquer you. Na ebandela bitumba wana At the beginning of that et fight, comme mona on dirait que Moïna so gagner. you might see that that the enemy is winning, Mais ezo dépend na ndenge bitumba osukelela. but it's depending on how the battle will end. Alléluia. Po ezala bato musu ozala katikati ya combat, ozala katikati ya bitumba na nzela olembi. Because there are some people in the midst of the battle, they get tired. Loba na zande ko pepe mane kolemba te. Say to the person next to you, do not Loba na get tired. bitumba wana kolemba In te. that fight, do not get tired. Kolemba te, bien-aimé. Kolemba te. Alléluia. So on a dit même histoire ya Christ sur la croix, apparemment au moment où on dirait que l'ennemi a gagné. Even if you follow the story of Christ, you might see that Comment on dirait apparently it l'ennemi a looks gagné like qui? Satan won. Babeti ye. They beat him. Oh moko na ina tout d'abord aye a trahir ye. One of his people was a traitor. Bakene na jugement. They took him to judgment. Bogele basoyi. They spat on him. Balongole bilamba. They took Babeti his clothes fimbo. off. They beat him. Moko tunakati mo habité, tuzaki na ensemble te. And one that was before him denied Alléluia. him. Tina suka. At the end, Moyibi azo babité. the Ko people finga te po saying marambo bazo pinire biso na biso longo te. what they are punishing him for, we Mais do not know tant que it. sur le bi tout est accompli.
But when the Lord said all is accomplished, Bible dit moko na ba soda bi oui certainement oyo the Bible says one of the soldiers said, ye certainly, wana mwana nzambe. this is the Son of Man, the Son of God. Alléluia. Yo kanga church. Listen to me, church. Life faut toujours kende za life o eza facilité. The life that we are living is not easy, Mais Bible dit avec Christ but the Bible says along with toujours Christ, triompher we are tango nyonso. triumphing at all times. Zala na mentalité, zala na mind wana katikati na yo. Have that mentality within you. Rien n'est impossible à celui qui croit. Nothing is impossible Et to loko moko te. those that believe. Nzambe Nothing. capable ko sala loko no suna tango no susu ga linya. God is capable of doing anything at any time that Hallelujah. He wants. Donc échec que zo mona na liboso na yo. So the failure that you can see before you Eza échec en Nzambe te. is not the failure from Eza God. échec c'est parce que condition zo mona no ndire ndengwana. It's failure before our eyes. L'apôtre Paul a dit to rendre Nzambe grâce. Apostle Paul is saying, let's give grace to On God. sait que Christ a dit qu'on fait triompher biso chaque jour Because Christ is triumphing us every day. et qui répand par nous en tout lieu l'odeur de sa connaissance. Alors bi azali ko ba ko pesa biso boyebi na ye na bisika nyonso na connaissance o esengeli. Eloko ni bibezo loba aw. What is the Bible saying here? Na kati ya bitumba na yo. In the midst of your To na kati battle, ya difficulté termine liboso na yo. or in the difficulty that's before you, Le fait que Christ a dit qu'on intercéder pour na tina na yo. because Christ is interceding on your behalf, Connaissance ekoya epai na yo. knowledge will come to you, Ekoyebisa yo nzela nini yo fo kende. and it will tell you the way that you need to Eloko go nini fo yo sala. and what you need to do Po yo longa na bitumba eza liboso for na yo. you to have victory in your battle. Alléluia. Cela veut dire na kotambola na ngai Meaning that in your bitumba walk, tango your eye. pathway, when the battle na is so peke come, funa vaincre. knowing you need to know Et that quand ça you must have difficile. be a conqueror. It might be difficult, So na connexion na Yesu. but if you are connected to Christ, Akopesa nga sagesse. He will give you wisdom Ndenge ni nakokende na bitumba wana. and how you can Na face kende na that gauche, battle. To go To left nakende na droite. or to go right. Akopesa maloba. He will give you the words, Nini okoko loba. what you can Pe say, lo ndenge okokende na prière na and yo. how you can Po guide your longa prayer bitumba eza na nzela so na that yo. you can have victory in the battle that's in your way. Na petit soto so solomam na oloba. Na bane message na robeke toi, tu ne peux jamais échouer. I started this message by saying you will never Longola fail. ko banga na kati na yo. Remove fear from within you. Yeba ete yo koko échouer jamais. Know that you will never fail. Yeba ete maladi wena sana nguya te liboso afi na yo. Know that that sickness has no Maladi wena power sana in nguya that te na life fi abana na yo. or in your children's life. Échec ko etelemi na nzela eza lesika te. Or know that that failure has Eloko no so weight luka in siko your ata life. soko na nozwa ko to kozwa What yango. you are looking for now, you will receive. Alléluia. Soki parfois l'ennemi azomona ke fa fongola porte. If the enemy is saying that he must open a Po door yo ke nakota na kufa. for you to enter into death, Porte wana tango opusa na pepe nango. when you will come near to that door, Ya Saint Spirit efungama. the Sainsbury's one's Oya yo wana open, yo kanga. but your one will close. Alléluia. Porte bazo fongola liboso na yo. That door that they're opening Et before tu yo you, kota na porte wana pe mimona kufa. for you to enter that door, Tango and za enter s'approcher into na death, porte wana. when you are approaching Lokola eza ya that door, mabe. because it's a bad door, E yo kangama. it will be closed. E yo kangama. It will be closed. Amen. Bible lobi apôtre Paul azoba bi. The Oyo azali Bible ko says répandre connaissance na ye. the Lord is giving His understanding, Na His bomoi na knowledge biso. in our lives, Alléluia. Na bomoi na biso. in our Et lives, connaissance wana and that knowledge yango ezosala mene ke yo o triompher. that is allowing us to O triumph triompher na ba circonstances eza liboso in na yo. any circumstances before us. Na opesa exemple. I'll give an Moto example. akutani na kaya malade. Whoever finds himself in a case of L'ennemi sickness aye injecter maladie na vie ya and mutu the wana. enemy's come and injected sickness Eza in their bitumba. life, it's a battle. Nga fona bima na bitumba wana. You must come out of that Et battle. pona bima na bitumba fa And maladie for ele you to wana come nzela out of ngai. the battle, you must know. Mais apôtre Paul alobi, Apostle Paul saying Paul est ezali ko répandre intelligence ni na kati na the biso. Lord is giving His intelligence En fait inside que of to us s'en sortir na likambo ezali liboso for na us biso. to come out in whatever Et ça se battle is fera before comment? us. Usama ndenge nini? And how will that happen? Nzamba ko inspirer parole na katikati na yo. God will put His words inside Oyo of eza you. solution ya likambo ezali That is liboso a na yo. solution to the problem that's before Na you. mutu aza peut-être malade. For whoever's sick, Verset biblique oyo na kati na ye. the Bible verse that's inside of you, Verset biblique oyo na kati na ye. the Bible verse that's Oyo inside ezoloba of que non you, c'est par le maîtrise de Christ that is saying by que yo so bika déjà. the stripes of Et Christ nzamba you've zo peso already instruction ndenge ni okena yango. and God's giving you the Oyo bima na instructions of katikati how na to go likambo with wana. it for you to come out of that situation. Alléluia. Na pesi na domaine moko atamsu ya santé. I'll just give an Mais example na ba of domaine nyonso ya sickness, vie. but in every domain of your life, Je dis que tu ne peux jamais échouer. I want to say that you will never fail. C'est parce que Christ azana biso elongo. Because Alléluia. Christ is along with us. Apôtre Paul a continué. Apostle Paul continues. Alors bien nous sommes en effet pour dire le parfum de Christ.
Alléluia. Alobi, tozali, en effet, pour Nzambe, parfum. Il y a Yesu. Il y a un parfum dans Versace. Il y a un parfum dans Komus. Mais parfum, Yesu est le kiango. Alléluia. Pour solo Yesu est le kiba solonios. Amen. Bien aimé, si vous me solo Yesu, if someone smells l'ennemi a repoussé la pénalité. of God, the enemy cannot move C'est parce close que to quand on them pousse la personne comme était où yaza mutu mususu. because they understand that this is a different person. Alléluia. Apôtre Paul a dit nous sommes en effet. Et pas une nzambe tozali ba parfum ya kolo Yesu. Alors parmi ceux qui sont sauvés, parmi ba oyo ba biki et parmi ceux qui périssent, pe ba oyo bazali ko ba ko échouer. Alléluia. Abi pona oyo ba biki, pe na oyo bazali ko échouer. Aux uns une odeur de mort donna la mort, aux autres une odeur de vie donna la vie. Alléluia. Yo oza parfum ya kolo Yesu. Oza parfum nzamba zo mona yo lokola parfum na solo na kombo Yesu ya kolo Yesu. Et Bible lobi pona yo ozo pesa kufate, ozo pesa bomoy. And the Bible says you are not giving out death, Ozo but you're pesa giving bomoy. life, Cela veut dire tout ce qui est en toi là, meaning that all that's inside of you il fait sa vie. must give out life. Alléluia. Il faut épaisser sa vie. C'est parce qu'on allons coller ensemble. Because you are C'est parce que with le God alone, Saint-Esprit a fait na katikati na because the yo. Holy Spirit lives inside of you, Et Christ a intercédé pour natina na yo. and Christ is interceding on your Albi behalf. biso to ba parfum na Yesu. He Pas says na that we Nzambe. are like perfumes of God. Pona ba susu bazo pesa solo akufa. Others are giving out Mais the pour na smell of biso, death, but for us, Nazo pesa solo bomoy. we are giving out the smell of Ata life. soki ba lobaki nini pour natina na vie na yo. No matter what they said regarding your O life, okubongaka te. we're saying that you will not, Obalaka te. you will never get O married, resisaka te na you vie. will never succeed. Oyo nyonso bakoko loba, oyo nyonso Everything that they bakoko can kanga. say or that they can close Yo against fo your yeba life, kino nga na vie na nga. you must know that in your life, Eza kufa te eza bomoy. it's not death, but it's life. C'est parfait nga naza parfait. Oyo Because benga you are mikombo kolo Yesu. perfume that is called Christ. Naza appelé na pesa vie. You are called to bring out life. Alléluia. Bien-aimé, tout ça appelé biso stopper sa vie. Beloved, we are all called to give out life. Papa a appelé à sa vie na kati ya The ndako na ye. father is called to give out Mama life za in appelé his à sa vie na household, kati ya and the ndako na mother ye. is called to give Bana out pe baza life in appelé their à sa vie na kati ya household, famille na and bango. also Même children na to kati do kati na the vie na same. yo mo il faut Even in pesa your vie. own life, you must give out life. Donc la mort, So death, on toujours parler spirituellement that parlant. we are speaking of Et ça spiritually, option na yo te ça option na it's ngai. not your portion. Et quand nous parlons de la mort, toujours mon échec. And when we are talking of death, we are talking about Toza failure. condamné to vivre na kati ya échec te. We are not condemned to live in Toza failure. condamné to triompher. We are condemned to triumph Chaque in jour, every Bible aspect of our life. In Na our vie life. na yo bien ndenge Bible zoloba. In your life, as the Makambo Bible so is sala fait saying, simba. Alléluia. Makambo no so sala na kati ya vie na yo Bible zoloba, everything il that faut you're doing simba. in your life, the Bible is saying it must Il faut succeed. simba. Et pas yo tia maboko na yo oloni, il faut buka. Where you have sowed your hands, you must reap. Et pas yo bimisi mutoki na yo, il faut zo résultat na Where you yango. have worked your sweat, you must see the results of it. Il faut to triompher. You Bible zoloba must lolingo triumph. wana. The Bible is saying that way. En Jésus-Christ. Through Christ. Il y a Christ. tant de versets There are many verses oyo na kati ya Biblia in the Bible ezoloba na biso ke elongo na Yesu il faut to vaincre. that is saying that along with Christ we must Échec be eza ya conquerors, biso te. and that failure is not ours. Échec eza place na biso te. And that failure is not our place. Alléluia. Alléluia. Verset za kitoko mingi koleka. Amen. Ésaïe 30, 21. Il y aura Bible bien. Tes oreilles entendront derrière toi la voix qui te dira. Tu comprends ma Bible sur le bas? Mutazo tambola. Mutazo talanga. Mutazo tambola. Asa na kata confusion makasi. Bitumbeleki makasi. A oppressé. Asa menacé. Isaiah zoloba. Isaiah is saying, Na simana yo. behind you Eza na mungongo moko. there's a voice Oyiba no loba na. that will start to speak. Mungongo ne zoloba no ponani. Why is that voice speaking? Moi je pense que mungongo ne zoloba no peut diriger papa na yo. I believe that it's speaking so it can direct Amen. your Wana moyina za Your liboso na directions. zozela. Wana l'ennemi aza liboso na yo. while Satan is before you, Azozela. waiting, Aoyela nzelo. thinking you will come that way, Aoyela nzelo. that you will come that La way. Bible bina marche no tango zokende. But the Bible says in your walk where you are going, Mungongo mona sima. there's a voice behind. Eba no loba na yo. It will begin to speak to you. Na ibite so mona makambo eza na kachwana. I don't know if you can understand what is in Mungongo na there. nani?
Whose voice is that? ngongo na nkolo It's the voice of the et Lord. ozala nsima no mpona kodirige yo. It will be behind you to direction you. 30-21. Tes oreilles entendront derrière toi la voix qui te dira, voici les chemins, marche-y. Car vous irez à droite, ou vous irez à gauche. Alléluia. Jamais n'a You can never fail. Je sais que l'ennemi a le plan dans nos vies. I know that the enemy has plans in Ba your plan life. moko ya mabe. Evil plans. L'ennemi a na ba plan na ba foyer na biso, The enemy has plans in our na ba santé na households, biso, in our health, na nyonso tu ya biso. in all of our Ba plan ya mabe evil plans pour ko ko détruire ba vie na biso. to destroy our lives. Mais ça zoloba. But Isaiah is Azo saying, garantir biso que tu he's na ko échouer te. guaranteeing us that we will C'est not parce que na marche ya fail. vie na biso. Because in our lives, Eza na voix yo kozana sima na there will biso. be a voice that's behind Iba us, no loba na biso. speaking to Et us, ko diriger biso. directioning us, S'il faut toquer na gauche, if we need to go to the plutôt que left na droite. or to go to the right. Mais moi je pense que l'Éternel t'a azo diriger mutu. But I know that if the Lord is A déjà toujours directioning mutu na bon someone, chemin. Alléluia. Ce qui m'a besoin à gauche, if there's bad things on alors the bano qui na left, droite. he will tell you to go to the So ba right. bongisi ki libulu na droite. If they've planned a Alors, hole qu'il y a in na the gauche. right, he will tell you to go to the Alléluia. left. Nyonso tu eza pona ko défendre yo. All of that is to defend Ko you, défendre vie na yo. to defend your Donc life. nazo koma na suka matin ko que nous ne pouvons jamais échouer. We can never fail. Toko échouer jamais. We will never C'est fail. parce que premièrement tant tout tangi la Bible apôtre Jean zoloba. Because when we read in the Bible, Moko Apostle tata John est saying, capable no one was capable ya ko fongola livre de vie. to open the book of life Pe ko buka bandango ezaki na kati na ba so ezaki na kati nango. and to break the... Mais Christ asala yango. But Christ did it. Dans le livre eza vie na biso. I said the Bible, the book is like O our ezaki na lives passé, that was in the o past eza na présent, and what's in the pe eza na present futur. and what's in the future. Alléluia. Oyo nyonso tout l'ennemi abongisaki na kati ya livre wana. Everything that the enemy prepared in that Oyo book, mutu moko ko briser yango te. that man could not destroy, Kolo Yesu Christ l'a fait. Ayaki came, afongola livre ya vie he na yo. opened that book of your life Pe abuka oyo nyonso tout eza ba and so ya destroyed ennemi. everything that was the works of Cela the veut dire, enemy. Meaning, ba loi nyonso tout oyo l'ennemi akomaki na vie na all the yo. laws that the enemy wrote in your life, Ba décision nyonso bakangaki na kati ya ténèbres. all decisions that they took up Babaki in akobonga darkness te. and said that you will Vie not ne kobongaka succeed, that te. your life will not Akokendaka succeed, liboso that te. you will never Be lobi advance. epai baki akobonga te The kola Bible bonga. says, Christ said, Epai you babaki will akokende liboso te succeed. kola sabi kende Where they liboso. said that you couldn't, you Epai will babaki go forward. akobala te kola sabi Where they said you bala. will not marry, you Epai will babaki get married. akotikala fini maladi When kola they sabi said that zala you na will santé stay kitoko. sick, you will stay in good health. Apôtre Jean lobi kolo kaka ndenge na makoki akofongola livre wana. Apostle John said only Christ Kokota could na open vino pe that ko faire book of vaincre. life to give you victory. Alléluia. Afani na loboko na mbale papa zo intercéder pona He's tino pe seated pona on the tia right na. hand of our Father interceding on our behalf. Apôtre Paul azoloba na 2 Corinthiens. Apostle Paul saying in 2 Corinthians, Azo tese sabi biso to ba parfum kitoko ya solo he's showing kitoko. us that we are sweet smelling perfumes, Parfum ezo lumba solo ya kolo Yesu. that smelling of Christ Ezo lumba solo ya vie. and it's smelling of life, Cela veut dire meaning na kati ya bomoi na nga in our life, kufa ekobima te vie ne moto death efibima. cannot come out, but life must come Vie out. efibima na ba aspect nyonso tu ya Life bomoi na must nga. come out in every aspect Oyo of our eza lives. kufa ekozala te na kati ya vie na nga. Everything that is death cannot have place in our life. Apôtre Paul azoba na livre ya Romain alobi si l'esprit oyo esekwisaki Yesu eza na kati na biso. If the spirit that resurrected Christ is inside of us, Esprit wana oyo eza Saint Esprit that spirit that's the Holy Spirit akomema vie must bring life na nyonso tu ya biso. in everything of ours. Alléluia. Akomema vie na Must nyonso bring tu ya life biso. in everything of ours. Alléluia. Donc nous sommes condamnés de réussir. We are condemned to succeed, Posa yo moko te. not for yourself. Yebaki na travail kanga mote na Know travail that na you do nkolo. not work by yourself, but you work with Même the Lord. soki situation wana please bolim sanga l'église oyo. Na lingi église oyo bato bafana kundima. I want this church to be a church of those who Bato are bafana na living kati ya in kundima. faith. Quelle que soit grandeur, quelle que soit gravité likamwango. No matter how big or Miso na biso hard tourner your na gauche situation te is, do not turn et to the tourner na right droite te or to the left, mais tala nkolo. but look at Christ. Et c'est là où réussite ezali. La foi en Jésus-Christ. Faith in Christ. Alléluia. La foi en Jésus-Christ. Of our faith in Yebaki Christ. nenga na zaboy. Know that as you are there, Nazara nga moko te. that you are not alone. Na nga moko te. You are not alone. Nazara nga moko te. You are not Dans nazoba alone. ngai moko nazoba ngai pe nazoba yo. I'm saying you and I. Ozara yo moko te. You are not Na alone. ba circonstance nyonso In tout. every situation, Il faut le circumstance, you must La Bible succeed. nous dit en The Jésus-Christ. Bible saying with Christ. C'est là où le problème est. En So when- Jésus,
problems Christ. come with Christ. En Jésus-Christ. Pour tout long na makambo ya Nzambe. For us to have victory in the work Dans le of bango de God, temps à autre, il faut être à 100% Jésus. we must be 100% with Christ. Il y a des fois des problèmes, il y a que telemi, There are times when problems come, et ça faut être Nzambe te. it's not the fault of Christ. Et ça question peut tant musubisu mo futo zonga na kati na biso. Sometimes we must go back within ourselves Et loko ni ne sali di kambo ete et demeurer boy. and think what has happened so that this Na situation on peut can come exemple ya this mutu way. mo aza malade. I'll give an example of someone who's sick. Mutu wana bobondeli so zo ya te. That person, you've prayed and prayed for them and there's no Oui, bakisa solution. loko mo eza kobomba mana sima. And you come to find that there's Oyo zo sala something ete behind maladie wana demeurer sika that's wana. allowing that sickness to stay So toke na there. livre ya Luc If 13, you go to 16. the Bible in the book of Tomoni Luke, mwasi afani na infirmité pendant 18 ans. and we see the woman who stood in infirmity Azalaki na for kati ya 12 temple. years. She was in the temple. Alléluia. Azalaki na kati ya temple. Babondelaki mpe pona tina na ye. They prayed for her, Mais jusqu'à ce que Christ azo comprendre no eloko moko eza kobomba mana sima. but Christ understood that Et there là, was on attend something comme that was idéologie. hidden behind there. Eloko atango elongwe. And when that thing was removed, Guérison est sur place. Donc, tant que Healing besoin took de dire que place. tu longa na Yesu Masia. Réellement Yesu Masia fazala. Azwa place na kati ya bomoi na biso. Alléluia. Il faut avoir place na kati ya bomoi na biso. Yeba que kole soza the Lord défenseur must na take yo. place in our life because He's our Kole soza défenseur na yo pe défenseur na nga. He's our defender. Tant que Bible soko intercéder ça na loboko na ben na papa so intercéder pour na tina na yo. When the Azo Bible jouer rôle de défenseur. Alléluia. Loya nini wako ke na tribunal. Wazo ba déjà na kati mo ndenge abona na ke échouer. Ils ont la peine, n'est-ce pas? Ils ont la peine, c'est parce que je vais dire que nous avons abouillé, nous avons maloba, nous avons preuve, nous avons gagné. Amen. À ça, sûr, nous avons maloba. He's sure in His word. Alors, quand les gens sont défendre biso, So when Christ is defending us, pour réussir, tu en es là. for that success to Je be sais que there, nous avons une connexion. it needs for us to have connection with Him. Amen. Nous avons une connexion à Jésus. It needs for us to have a Pour connection with défense, Christ, Jésus aussi, quand nous avons for His defense to take place in our Alléluia. life. Si nous avons bolingo, So God is a God of love. nous avons I'm ending here. Nzamba sala toujours nzela. God made a way. Omoni to na building. You see how we are in this Balaki biso building? okimela. Yangwana, sini They've shown yangwana. us a fire exit. So babi moto to kubimela biso siko. If there's a fire, we will come out of that Poto kena way. libanda building. So for us to come out of the Kolo building. supe asali nzambe pe asali lo lengo na pona tina na vina biso. And God has done that way for our lives. Mutu aza na connexion na ngai te. Whoever hasn't got a connection with us, Alubizonga. He will tell them to go Kene ko confesser. and go to confess Kene ko se repentir. and to repent, Belela makila. to plead for the blood, Ozongi na nzela nanga. and to come back in Alléluia. your way. Alléluia. Donc cela veut dire elongo na nkolo. Meaning that along with Christ, Tant même Bible veut que Christ a vaincu la mort. when the Bible's saying that Christ conquered Christ za death, yangwana. Naza na facilité le no sur kozongi pa na nzambe. that means that you have, Nazo mema biso na nzela péché te. Mais nazo teste biso que non, et ça toujours na way otoko kozongi pa na nzambe. I'm showing us that there's a way that we can always So come oza na back to confusion na Christ. kati ya mutunu biyo mo oza sûreté na kati na yo. Eza toujours na way ya kozonga epai na There's nzambe. always a way to come back to Po nzamba Christ, défendre pa for lo. God to defend you and give you victory. Donc condamnation ko oza na kati ya vie na biso te. So that means that there cannot be condemnation in our life. Totelemi tobonga. Let's stand up and pray. azongisaki elikya na motema nga nayoka otiaki mia na motema Vous regardez maintenant IAM TV. te nani mosusu azongisaki elikya na motema Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il envoya sa parole, et sa parole les guérit. N'oubliez pas d'aimer et de partager notre page. Que Dieu vous bénisse. nakosalela yo repos de mon cœur makasi na ngai